Akozala na bomoi elongo na Yesu Masiya bien-aime. Awa Daniel amonaki, ata nakufi na nzela ya Bukondonazare, nakolonga eloko te, nakoganye eloko moko te. Ekozala malamu Bukondanazare obwaka ngai na libulu ya batambo, me ngai Yesu Masiya nakotika te, nga liloba na Nzambe nakobwaka te, nga makomi nakobwaka te, au nom de Jesus. Alleluia. Bien-aime, Yesu Masiya aza kati na biso. Meme liboko na biso ya pamba, demo akosimba biso na loboko te. Meme elamba ya bana na biso, demo akosimba yango ata mokolo moko te. Bukondo na zara moko te akotambola elongo na biso. Amana moko te akozala mopanzi na biso. Goliate moko te, bien-aime, akozala liboso na biso, bien-aime. Na yango tozali na moma ya kobotola, toza na moma ya kozwa oyo diable ayibaka biso. Awa Bukondanazar alongaki Daniele te, me Nzambe azalaki na bomoi. Oyo azalaki na bomoi ya Daniele akendaka liboso, azongaka nsima te. Ye nde akanisaki batambo na ye nde bazalaki na molende, nzokande Daniele azalaki na tambo ya batambo. Haleluya! Mikolo elekaki, Papa Israel ayebaki kososolisa biso na mokanda ya Daniel 3. Mokanda ya Daniel 3, bien-aime, alleluia, à partir ya verset 4. Alleluia. Tokende, tokokende komona lisolo. Alleluia. Partir ya verset 8 ti na suka, tokenda komona lisolo ndenge nini mpe baninga ya Daniele baboyaki kongumbamela bikeko ya Bukondonazare. Omemita Daniele mpe azalaki wana, bien-aime. Des fois basali na Nzambe bazali koteya biso, me biso matoyi mangongi, biso ba Farao, bien-aime, tolingi koyoka mongongo ya Nzambe te. Me Daniela awa abangaki meme pa libulu, alobi bolongwa kuna, ngai nake kongumbamela Nzambe na ngai. Tango bino bozali kosala plan mpo na boboma bana na ngai, eza bana na bino nde bazokufa. Tango bino bozali kosala ba plan po ete bana na nga babala te, eza bana Satana bato bakobala te. Tango bazali kosala plan ke bana na nga bakobota te, eza nde bana na bango bato bakobota te. Bien aime, na yango tango tosambelaka esengeli tozongisaka retour en espiritaire ekende kobuka pe kobebisa misala na bango. Alobi ke yo te moto olobaki ke oyo akosambela Nzambe na ye tokobuaka ye na libulu ya batambo. Alleluia! Mokonzi mpe azongisilaki bango, Wi, ezali ngai moto napesaki mibeko wana, mpo ete mibeko wana ezali ya Bamandia, mibeko wana ezali mpo na mboka ya Perse. Bien-aime, ke esengelaki bangumbamela Bukondonazar. Na tango tozali koloba Bukondonazare, babandaki ko adorer diable, bien-aime. Bazalaki ko adorer Nzambe na nguya te. Bazalaki ko adorer mokonzi na mapinga te. Bato wana bazalaki kobokola basanda. Bazalaki ko adorer bikeko, bien-aime. Ndenge moko na baninga ya Daniel, Bukondonazar atelemisaki ekeko ya monene. Ekeko wana esengelaki mokili mobimba, esengelaki mboka mobimba. Bakomaki bawumbu, bien-aime, mpo na kokenda kotatola mpo na ekeko wana. Mais alleluia, Meshake, Shadrake, Abenego, alleluia. Baninga ya Daniel balobaki, biso tosambelaka Nzambe aza na bomoi, mokolo moko te tokongumbamela bikeko. Alleluia. Bien-aime, ekeko nini otia na ndako na yo? Ekeko nini ozalaka na yango na ndako na yo? Ekeko nini yo olokota na nzela? Ekeko nini yo obomba na we, alleluia, yo osomba na wenze? Ekeko nini bapesa yo kado yo otia na ndako? Bien aime, controle ndako na yo, controle bomoi na yo. Alleluia. Balobi ke moto akongumbamela bukondo na zara te, oyo akongumbamela biloko ya mokili te, oyo akongumbamela materiele te, oyo akongumbamela mbongo te, oyo akongumbamela bilamba te, tokobuaka ye na moto. Bien aime, ebele balataka. batika yango. Ebele basimbaka mbongo, batika yango. Me liloba na Nzambe ezali koloba, moto oyo akokufa na Yesu, bien-aime, Yesu akotika ye te, ti akokundama molimo na ye, Nkolo akosokipe nango. Alleluia! Mobeko nini olandaka bien-aime? Lelo ozali na eglise mibeko pe ya famille otika te. Mibeko oyo ezalaki ya bato ya Jerusalemi te, mais mibeko ezalaki ya ba mandia, mibeko oyo ezalaki ya bato ya Perse, ba mandia. Alleluia! Tango tozali kotala makomi bien-aime, eza ba generation ya ba Ismaël oyo etelemaki bien-aime pona kobundisa Israël. Alleluia j'espère bozolo bozozela naloba ke Daniel akitaki na libulu ya ba nkosi wana eza na tango oyo te ekozala na suivre na butu na minuit nde tokokende kososolisa ndenge nini Daniel ababuakaki ye na libulu ya ba nkosi. Bien aime totosa mibeko ya Nzambe. Mibeko ya solo ezali mibeko na Nzambe. Bomoi ya seko na seko ezali na Nzambe. Mokili oyo bien aime etambusa biso te. Mokili oyo elendisa biso te. Mais mokili oyo bien aime esengeli biso toleka likolo ya mokili po ete makomi ezali koloba aleluya aleluya Jesus na Malaki 3 aleluya makomi ezoloba na 18 bien aime toza na mokili oyo me toza bato ya mokili te esengelaki nkembo na Nzambe emonisama pembeni ya Daniele aleluya na nzela ya bukondo na zare po ete Nzambe akumbama Ndenge Nzambe amimonisaki na nzela ya Abrahame na Sarai na mboka ya Ezipte, ndenge nkembo na Nzambe emonisamaki na mboka ya Zuze pembeni ya Mardoshe. Bien-aime, Mardoshe alongaki. Esengeli tolonga bayini na biso, baoyo babundisaka biso butu mpe na moi. Baza bato na biso te, bien-aime, bazali bayini oyo batelema mpo na kobundisa bana na Nzambe. Aleluya! Balobi oyo akokumbisa oyo akokumbisa bukondo na zara te na bikeko na ye akobwakama na moto akobwakama kuna epai ya Meshake, Shadrake, Abenego ezalaki moto bien-aime. Bayebaki dejà ke kuna puissance na Nzambe. Bango kutu bazalaki ba elèves ya Daniel bien aime. Bongo ye moko Daniel oyo Nzambe asimbaki na loboko, ye moko motindami, bamekaka mbeli na songe na yango te bien aime. Mokolo moko okomeka mbeli na songe na yango okozoka. Ebele bazali kobundisa ba serviteurs de Dieu. Ozali kobundisa mutu oyo Nzambe apakola mafuta. Ozo bundisa, ozo tonga moto oyo Nzambe apona, ozo finga moto oyo Nzambe apona, bozo ko dequiser mosali na Nzambe, kolongola ye bilamba na internet, koloba ke awuti kosala ekobo. Esengeli tobanga Nzambe. Alleluia. Awa Daniel bien aime nazo mona te. Alleluia. Nazo mona ba nzete ba bambaki ye te. Nazo mona mabanga ba bambaki ye te bien aime. Tango nioso wana ezalaki kosalama, Daniel azalaki na soif ya adoration. Daniel azalaki na soif ya ko louer. Daniel azalaki na soif ya koluka elongi ya Nzambe. Alleluia. Bato yango pe balalaki te bien aime bato balukako na ba problème bakolala pongi te tant que bango bakolala pongi te yo pe kolala pongi te bango bakolala pongi te yo pe kolala pongi te bato bafundaka yo bato bakosilako makambu Bato basalako mabe mokolo na mokolo bien aime soki otiki kaka losambo bakozua yo po ete bango bakotika yo te baza na posa esengo na yo te ba na posa okweya. Ozobalisa bana mitema na bango ezobonga te. Ozobotisa bana na yo mitema na bango ezobonga te. Na ntango batali molongo ya bana na yo, banda obota ata mwana moko akufa te. Bien aime, bayini bazali kosepela te. Yango wana reunion basalelaki Daniel. Balobi ke tozonga lisusu epai ya mokonzi, tokende koyebisa lisusu mokonzi, yo nde olobaki, aleluya, ke oyo akotosa te abwakama na libulu. Sikoyo tosala nini? Bien aime, babandi kosala ba plan ndenge nini bakokanga Daniel, ndenge nini bakobwaka ye na libulu, mpo ete Daniel alekisaki. Bien aime, balobi Daniel ayokaka te, Daniel aboyi kongumbamela mokonzi na biso. Bien aime, bato basalelaka diable bakotaka na adoration mpo na koadore, bakotaka na louange. Biso mpe makomi elobi tozala ba adorateur ya solo. Oh Yahweh, makomi elobi na Jean 4 24, alleluia, kobanda na 23 24, elobi que les vrais adoradores adorarão o Deus espírito em verdade. Baadoradere ya solo, bien-aimé, bakoluwe Nzambe na molimo ya solo. Yo na nga toluwe Nzambe lolenge Daniel aluwaki Nzambe na molimo ya solo, bien-aimé. Alleluia. Bato yango balobi lisusu, Alleluia, mokonzi Daniele, alleluia, gora basanda yaba. Alleluia. Esengelaki ba se preparer. Esengelaki ba, ba se preparer, bien-aimé. Me ntango nyonso bazalaki kokende, mokolo na mokolo, Bible elobi, ntango bayini bazali kokende, bakenda kozwa Daniela, bien-aimé, babandaki kokuta ye ya kofukama na nzela ya louange mpe adoration. Bien-aimé, masuivre makomi elobi, esengeli tozala prepare, bien-aimé, tozala prepare mpo na kozela mokonzi na mapinga. Tolala mpongi te ntango mwana na Nzambe akoya akuta biso ya kolala. Awa ntango bango bazali kosala ba reunion, Daniel atikaki kosambela te. Daniel atikaki kosambela te, bien-aime. Bayini na biso ntango bazali kosalela biso ba reunion, kotika kosambela te. Barepete yango lisusu ke Daniel na verset 14 abandaki kosambela Nzambe na ye mbala misato, ndenge eutaki koloba na verset 11. Nzambe alola pambola biso a suivre na Longola ye bilamba na internet, koloba ke awuti kosala ekobo, esenge 4. Daniel 6, 15 à 24. Mama Anna, pardon, sunga nga vraiment osala lecture mama. Nzambe ya lola apambola biso. Tolandi lecture mama na biso asali awa na tongo. Tomekaki kotanga ke eh, mibeko ya Nabundokozo eh, eh, Abukondonazare apesaki ke 30 jours moto akokaki kokumbisa eloko mosusu te bobele ye. Ce veut dire tango bazali koloba ke bakumbisa ye, ye siko na bikeko na ye po na lokumu na ye. Mais ayebaki yango ke ba Daniel na ba Shadrach bazalaki pe wana. Soki abandaki kopesa mitindo oyo, ayebaki ke Nzambe oyo ya bomoi pe ezalaki na batu babandaki ko adorer ye lokola ba Daniel, boko lokola Meshake, Shadrake, Abenego. Bango nde batu babandaki kosambela ba nzambe ya solo epai batikalaka bazalaka batu ya bikeko. Apesaka mitindo banda 30 jours bako adorer kaka ye, bako adorer mutu mususu te. Bien aime, na tongo nalobaki tango mosusu tovandaka kimia mais baoyo basalelaka yo makita oyebi bango te, baoyo basalelaka yo ba reunion oyebi bango te. Awa tozali komona na premier verset Daniel azalaki kosambela trois fois. par jour. Meme ndenge bakanelaki ye, atikaki losambo te. Na verset 14 lisusu na toyaki komona Daniele tango bango bazali koluka ye, bazokende kokuta ye azongumbamela Nzambe. Bokondonazare ayebaki nani oyo Daniele azalaki na baninga na ye. Daniel azalaki mutu na Nzambe bien aime. Bible ezali koloba soki biso tozali kosambela Nzambe tozali pe ba Nzambe ya mike. Makomi elobi Jesus Christ azobenga biso baleki na ye. Baleki na ye kaka na bolingo te mais baleki na ye na kondima. Baleki na ye na nguya na Nzambe. Baleki na ye baoyo balukaka presence ya Nzambe lokola Daniel. Daniel atondisamaki na nguya na Nzambe. Meme Nabukondonazar abangaki mpo na Daniel bien aime. Tango bandeko wana bayini ya Daniel babandaki koya kotungisa Bukondonazar, Bukondonazar asimbaki mutu. Mpo ete mibeko apesaki yango deja, akokaki kolongola mobeko oyo ye atiaki te. Eza ndenge moko na bato batiaka poison, eza ndenge moko na bato batiaka ba batiaka mbasu, eza ndenge moko ndoki tango alokaka mutu, ndoki akoki koloka yo abwakili yo malade, mais pona alongola maladi wana ekomaka pasi. Bukondonazar pe ezalaki bongo tant que esi apikaki dejà loi, loi oyo ezalaki pona batu ya perse na batu ya media bien aime esengelaki loi wana e continue esengelaki loi wana alongola yango te ole likambo oyo ekweyela mutu mususu ekweyilaki Daniel bien aime Bukondonazar azalaki komona nguya na Nzambe epayi ya Daniel. Abandaki kobanga bango bien-aime, mpo ete Shadrake na Meshaki na Abenego kuna amonaki dejà ke Nzambe na bango azalaki makasi bien-aime. Yango wana Nabukondonazar azalaki toujours na kobanga. Na tango basali na ye bazongaki, bake kotuna ye lisusu, Mokonji, ezali yo nde opesaki mitindo oyo? Biso tokoki kobongola eloko te, biso tokoki kolongola eloko te. Mutu oyo atosi yo te, mutu oyo aboyi kosalela yo, Mutu oyo azosalela kaka Nzambe na ye, tosala sikoyo nini? Nabukondonazara, bien-aime, azalaki lisusu na likambo ya kosala te. Akomaki esika Pilato akomaka, bien-aime, tango bato bazali koganga. Herode atelemaki mpo na Jesus. Wana Jesus amemi ekuluzu, bien-aime. Wana Jesus alati ekoti ya nzube. Wana Jesus mopanga ezali na mopanzi. Wana maboko pe makolo etoboka, balobi ke toboma nani? Alobi ke tomema ye. Alleluia, alleluia Jesus. Pilato ayaki komona derangement elekaki makasi, ayebaki lisusu eloko akosala te. Tant que mwana na Nzambe asalaki eloko te, akendaki kosukola maboko, aliberaki mwana na Nzambe na maboko ya Bayuda. Awa pe likambo esalamaki na Bokundanazzare, eza ye nde moto apesaki mitindu, eloko ya kolongola ezalaki lisusu te, komi pe ye moko pe bakokaki kosala ye mabe na basali na ye bien-aime. Alobi ke bomema Daniel, bokende na ye bien-aime. Eza ndenge ba liberaki Jesus-Christ, ndenge pe ba liberaki Daniel. Tango bayokaki eloko wana, bakendaki komema Daniel bien-aime. Mais Daniel abangaki eloko te. Bien-aime bana na Nzambe, biso tozala ya kobanga te. Bako torturer biso, bakosala biso nionso oyo bakoki kosala, mais biso tobanga eloko te. Tango mosusu biso na ba eglise to na libanda bakoselaka biso makambo, mais bato bazoniokwama bazali. Ba Etienne bakufa, ba Pierre bakangama, ba Jacques bakangama, ezalaki kaka mpo na makambo na Nzambe, ezalaki kaka mpo na koluka Yesu, ezalaki kaka mpo na koluka lobiko, ekomaki na ngonga wana. Alleluia! Aleluya! Na bokunda Nazare, azalaki lisusu na eloko ya koloba te, nde amekaki koyebisa bango, Bozwa kaka Daniele, bokende na ye. Bakamataki Daniele, bakendaki na ye. Bakamataki libanga ya monene, bien-aime, libanga oyo ezalaki porte ya kunda ya Jesus-Christ. Awa pe bakendaki kotia libanga na, na aleluya, bakendaki kotia libanga tango bakotisi Daniele na kati ya libulu, bien-aime. Batambo wana bazalaki na kati. Makomi ezali koloba na ngai ke batambo wana bakomaki ba camarade ya Daniel, ke batambo wana bamonaki Daniele te, pe Daniel amonaki batambo wana, po ete Daniel azalaki mwinda na kati ya libulu, po ete Daniel azalaki nguya na kati ya libulu, po ete Daniel akomaki Nzambe na kati ya libulu. Yango bankosi bazalaki na nguya te, babuakaki ye. Bien-aime, lelo yo na ngai soki babuaki biso, tokosuka wapi? Biso soki babuaki biso lelo na kondima ya moke, tokosuka wapi? Bien-aime, maladi ya pamba soki tobeli mutu, tozo komikoka te, mbasu ya pamba soki tozui yango, Tozo komikoka te, batambo bazali na minu ya lolenge na lolenge, mais Daniel abikaki, bien aime. Pona nini mwinda ezalaki kati na ye? Pona nini alataki bunzambe? Bien aime, esengeli tolongola nzoto ya masumu. Batime amonaki ke manteau wana ezalaki kotia ye kaka. Batime amonaki ke miso ekufaki, esengelaki azwa miso ya sika, esengelaki azwa manteau ya sika, bien aime. Alleluia. Esengelaki azala renouvelé. Esengelaki azala renouvelé. Bamemaki Daniel, Daniel adiskitaki te. Bamemaki Daniel, Daniel adeklaraki te. Tozali komona moto ntango bazali komeme na pulisia, surtout na bamboka oyo ya poto, bien aime. Soko omitiki na yo pulisia ntango aye, obaloli maboko na yo, Omipesi na ndenge ya malamu bien aime bakozua yo kaka na malembe bakotisi yo na mutuka mais soki ekomi ko deranger police ekomaka ke bakangi yo na makasi babuaki yo mbala moko na mutuka mais Daniel ayebaki azalaki sur Daniel ayebaki ke azalaki na Nzambe Daniel ayebaki ke azalaki na nguya oyo ebandaki kotambusa ye Tango bazali ko deranger Daniel bien aime, puissance ya Nzambe ezalaki kobeta na Bukondonazar, makasi na Nzambe. Yango wana makomi elobi ke ayokaki mawa. Lelo ndoki tango azali koboma moto azosepela, mais soki amoni moto alali ebembe nde mawa moto eyaka liboso. Yango nde Nabukondonazare asalaki. Ye akanisaki esili ndenge Daniele bamemi ye, mpo na ye Daniele akufi, nzoka nde ezalaki delivrance ya Daniele. Alleluia. Bamemaki ye, bien aime. Combien de fois biso bamema biso? Combien de fois le, biso bamema biso na ba tribunal? Okomi na tribunal ozo lenga lettre ya pamba ya police soki eye olati donc okomi lokola mutu a, akomi na tremblement de terre nzoto nionso ezali ko tremble mais Daniel kokanisa te ke tango ayokaki bakobuaka ye na libulu na batambo Nde Daniel alengaki. Daniel alengaki eloko moko te, mpo ete na miniti wana Daniel akomaki nkosi. Na miniti wana Daniel akomaki ntambo, bien-aime. Minu na ye ekomaki lolenge moko na ntambo. Nzoto na ye ekomaki lokola ntambo, bien-aime. Bantambo bamonaki kaka, bamonaki mutu te, mais bamonaki moninga na bango. Mpo ete mwinda oyo ezalaki na Daniel, yango nde moto ezalaki kotake bango. Mwinda ezalaki na, na Daniel, yango nde moto ebandaki kolengisa Bukondonazar. Yo na ngai esengeli tozala mwinda bisika nyonso biso tokotambola, toyeba ko-eclairer. Yo na ngai esengeli tobanga te, kasi biso tobangisa bayini na biso, baoyo bazali koluka biso na ba-problème. Alleluia! Balobi ke mokonzi azongaki na ndako bien aime ekipabilite pe esalaka mutu oyo asali mutu mabe azalaki lisusu na nguya ya kosolola na ba soda na ye te. Mpo ete bazalaki batindami na ye. Ntango amoni vraiment ke Daniel esili mpo na Daniel, nzokande Daniel azalaki nkosi na Yuda na kati ya libulu ya bankosi. Alobi ke Daniel alalili ndenge nini? Eske Daniel bakati ye ndenge nini? Eske Daniel batoboli ye misu? Eske, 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 eske. Balobi banda akendaki kotika Daniel, azongaki na pokwa na ndako na ye, aliaki eloko te, amelaki ata mai ya moto te, bien-aime, alobaki ata likambo moko te, asalaki ata mosala te, akotaki ata na biro na ye te, akangaki mpe ata motu te. Quelque part mokolo wana, soki bato ya koleka na frontière balekaki na bango na kimia nyonso, mpo ete moto akokaki kokanga bango azalaki te, mpo ete Nabukondonazar azalaki par terre, abandaki kolela Daniel bien-aime, abandaki kokanisa lisumu ya monene oyo ye asalaki ya kokangisa Daniel. Makanisi na ye ekendaki liboso, akangisaki nano na moto Meshake, Shadrake, Abenego. Alobi ke eske Daniel akobika? Bawana soki babikaki na moto, nandimi te ke Daniel akobika. Alataki mawa bien aime. Ekomaka na ngonga moko tango osali mwana bato mabe, tango obuaki mwana na fulu, mwana yo oboti yo moko, obuaki ye na fulu, ekipabilite elataka bien aime, okokoka kozwa pongi te, okozala na appetit te, okozala à l'aise te, nionso obanda komona, obanda kosusumuka, ozali kobanga bien aime, ndenge pe Nabukondonazare ekomelaki ye. Alleluia. Nzala esilaki ye, pongi esilaki ye na miso, miso na ye ekaukaki. Asepelaki lisusu na mokili te. Mpo na nini? Asalaki lisumu na miso ya Nzambe oyo ye akokaki kosala te. Bien-aime, na likolo ya 20, Biblia elobi Daniel abimi mobimba na libulu ya batambo. Aleluya! Na tongo tongo, bien-aime, mokonzi akendaki, mokonzi Bukondonazare akendaki mpo na akende kokuta ebembe ya Daniel. Me ntango akendaki mpo amona ebembe ya Daniel, oyo ye akanisaki yango te, akendaki na mawa nyonso. Ntango akomaki, bien-aime, azali kobenga Daniel, azali kobenga Daniel lokola moto alali nzala. Abengaki Daniele lokola moto aliaki eloko te banda ntongo. Abengaki Daniele mpo ete ayebaki te ke akoki kokuta Daniele na bomoi. Bien-aime, bana na Nzambe, tanke tozali na Yesu Masiya, Jesus Christ de Alleluia. Nazareth, oyo atambolaka na biso mikolo nyonso, tokobanga eloko te. Gloire à Dieu. Alobi na biso na Liki 10, 19, tokotambola likolo ya beskopio, tokoniata banioka, tokoniata bayini na biso, mpe tokobuka bango, bakosala biso eloko te. Makomi elobi na Alleluia na mokanda ya Deuteronomi, bien-aime, tokozala motu kasi tokozala mikila te. Bakoya nzela moko mpo na koluka biso na Deuteronomi 28, 7. Alleluia. Bazali kotungisa biso mpo na babie na biso, bazotungisa biso mpo na bana na biso, bazotungisa biso mpo ete tozali na kimia. Alleluia. Bien-aime, ata baluki biso baye nzela moko, bakopanzanaka na banzela sambo. Gloire à Au Dieu. nom de Jésus. Gloire à l'Éternel. Akomi penepene, azali kobenga Daniel na mongongo ya mawa, bien-aime. Alleluia. Azobenga Daniel. Alleluia. Azali kobenga Daniel. Alleluia. Ayoki mongongo ya Daniel, bien-aime. Ndenge makomi ezali koloba, Daniel azalaki ntango nyonso na esengo. Abangaki eloko te. Azalaka mutu na esengo, bien-aime. Alleluia. Alleluia. Daniel a répondre. Alléluia. Daniel arepondaki ye. Natanga yango mpona to comprendre yango bien. Tango akomi penepene na yango, abengi Daniel na mongongo ya mawa. Daniel musa, Mosaleli ya Nzambe ya bomoi. Bien-aime, boyoka likambo oyo abakisi Daniel, mosali ya Nzambe na bomoi. Bukondonazar azalaki vraiment na kondima ke ye azali Nzambe ya lokuta, mais le Seigneur des seigneurs, Alpha Omega, incomparable Dieu de Alléluia. gloire, Emmanuel, Alléluia. aza Nzambe ya solo, Gloire oyo à Dieu. apesaka kimia mpe bomoi. Alobi ke Daniel, mosali ya Nzambe na bomoi. Alleluya. Alobi ke Nzambe na yo oyo osalelaka, alleluya, Nzambe na yo abateli yo. Daniel azongisi ke Nkolo atindaki baange mpo na baya kokanga minoko ya batambo. Bien-aime, baange bango nde bazali libanga na ntalo. Baange bazalaki capable, bien-aime, ya kolongola libanga oyo Bukondonazar atiaki, oyo basali na ye batiaki. Soki bango kutu bazwaki libanga wana, batie yango, combien de fois ange de l'Éternel alemba na libanga wana ya monene? Na mokolo lisusu ya Jésus Christ, même libanga wana, makomi elobi ezalaki kaka ange moto alongolaki yango na mokanda ya Luc 24 de bien-aimé, esika ange alongolaki libanga wana mpona mwana na Nzambe abima na kunda. Ezalaki mpe ndenge moko mpona Daniel. Ntango azali kobenga Daniel, Daniel azongiselaki ye: "Mokonzi, aleluya, mokonzi, boboto ezala na yo." Bien-aimé, nani oyo atukaka yo, yo mpo otuki ye? Na ntango moto azali kotuka yo, zongisa boboto ezala na yo. Na ntango moto azali kofinga yo, luka kimia, sala kaka lokola oyoki eloko te, mais oyoki. Tala kaka, babwaki ye na libulu, batieli ye bandoki na kati ya libulu, bien-aimé, mais azongisi mokonzi na respect nyonso ya kozala mwana na Nzambe. Alleluya, alleluya. Nkolo atindaki baange. Bien-aimé, totambolaka na ange ya lumière, mais esengeli tosalaka keba po ete Satan mpe atindaka mpe ange na ye oyo azalaka mpe pene na biso. Moindre erreur, bien-aimé, Satan, ange ya Satan arécupérer yo. Mais soki ozali kotambola na tout droit, okozala toujours na contrôle na mwanza na Nzambe. Na yango biso tokoki kobanga eloko te, mpo ete Nzambe oyo asimbaki Daniel, Nzambe azalaki na Eshadrake, Nzambe azalaki na Meshaki, Abenego na Daniel, aza Nzambe likolo ya banzambe nyonso, aza Nzambe ya sukisa. Bien-aimé, na ntango bazali kosalela biso baréunion, biso toza balongi. Yokanisi Satana alukaka biso mpo na nini? Satana alukaka biso mpona oyo ya motuya biso tozali na yango. Yokanisi bato bayina biso mpo na nini? Bakoselaka biso makambo mpo na nini? Bien-aimé, eza kaka mpona oyo ya motuya biso tosimba. Alleluya. Alleluya. Tosimba eloko moko ya motuya, bien-aimé. Na libulu ya bankosi, bien-aimé, Daniel mpe akomaki nkosi. Na yango, bana na Nzambe, bisika nyonso biso tozali, tongengaka mwinda ndenge Matthieu 5 azali koloba na biso 13 ke tozala mungwa na mwinda. Na miniti wana Daniel akomaki mwinda na mungwa. Esika Daniel azalaki ezalaki na molili te, mais ezalaki éclairé. Imagine ntango mwinda na Nzambe ezali kopela, ntambo nini yango akolinga fixe mwinda? Alleluya. Amen. Ntambo nini akolinga fixe mwinda? Bien-aimé, Nkolo atindaki baangelu. Mokolo mpe kokóma na biso mpe tokangami, bien-aimé, ekozala malamu ntambo bantambo bantambo bakweya, mpo ete Nzambe atinda lumière, mpo ete yo na ngai toyeba kokangolama. Alleluya. Bukodonazara miyokelaki mawa, amonaki kamemaki ngambo na miso ya Nzambe. Alobi ke Nzambe atindaki ba angelu mpo ete nga nasalaki na ngai eloko moko ya mabe te. Bien aime, bakokosela biso makambo, bakomema biso na ba tribunal, mais Bible ezali koloba bakolongaka biso te. Na tango bamemi yo na tribunal, eza mutu wana amemi yo na tribunal nde ake komifunda ye moko. Ake komifunda ye moko, mpo ete eloko moko te yo osali mpo ye amema yo na tribunal. Eza na sens ke tango bozali kokende tribunal, ozokende kotika ye. Ozokende Alleluia. kotika ye mpo asilisa posa na ye. Yango wana biso bana na Nzambe eloko ememaka biso na tribunal, biso tokendaka te pona tokende osamba, mais tokendaka kotika mutu oyo afundi yo na ngai pona azala na ye tranquille pona asilisa dossier na ye bien aime. Kende kotika Daniele na libulu, bazalaki na esengo. Bayini ya Daniele bazalaki na esengo, mais Bukondonazare azalaki na esengo ata moke te. Bukondonazare abalukilaki lisusu baninga na ye baoyo basalaki Daniele lisusu mabe. Yango wana partie maman Anna alingaki atanga mais tokataki yango tika ke nzambe ya lola apambola biso peut etre tokozongela yango mokolo mosusu bien aime a suivre nzambe ya lola apambola biso conclusion na biso ezongi tozala na kobanga te tozali baleki ya yesu Nzambe apambola biso. Napesi ma Marie parole ayeba kopambola Nzambe mpo na liloba oyo tosili koyoka. Haleluya. Mpe toyebi koyoka, toyoki histoire ya Daniel, tozozongela yango mbala na mbala banda tobandi prière oyo. Nzambe azoyela biso yango na lolenge na lolenge, mais chapitre yango kaka eza yango moko. Ndenge kaka elobi na Apocalypse, oyo aza na matoyi ya koyoka, tika ayoka, abomba mpe kotia na misala. Na nkombo na Yesu Masiya tobondeli. Papa merci, naye koloba merci pai na yo Nzambe. Yawe, naye kotonda yo na moto opesi biso papa. Nzambe na bomoi, obongiseli biso bilei ya motuya na kolakisa biso ndakisa ya Daniele na baninga na ye Abedenego, Mesaki na Sadrake. Nzambe, nzela ya koyeba yo Nzambe, na nzela kondima ya kosalela yo Nzambe na solo, bato oyo banyokwamaki, kasi Nzambe otikaki bango te. Mpo na nini? Batosaki yo, babandaki kolanda yo na solo, basalelaki yo na solo. Yango mpe Nzambe oyebaki kobundela bango. Papa, tika te maloba oyo ezwa esika mpe kati na biso. Ezala kaka mpo toye koyoka te, mpo tolakisi bilongi na biso na pareil, kasi tozwa oyo ya motuya mpo echange oyo eza kondima na biso ekoma malamu. Oyo ya mabe elongwa, tozwa nde oyo ya malamu evanda mpo kondima na biso ekola. Tozala na bizaleli ya malamu, tozala na bolingo, tozala na botosi, totindama na mosala ya Nzambe, totosa mosala ya Nzambe, tolingana. Yango nde ekoyeba kobikisa biso na makama oyo ekoki koyela biso. Mpo Nzambe akotelaka moto oyo aza bosembo. Nzambe akotelaka moto oyo aza na mbindo te. Yango papa, sala biso tozala ba mama, ba papa ya bosembo lokola Daniele na baninga na ye papa, mpo tolonga ba mbonge mipepe ya lelo. Yango tozomona Nzambe oyo ekoya lobi, ekoya lobi wana toyebi nanu te ekozala lolenge nini. Yango papa, mpo tolonga, Nkolo, sunga biso tozala bandimi ya solo, toza na molende, oyo toza molende, tozosalela yo Nzambe na solo, oyo tozokaba corps, ame, esprit na biso na mosala na yo Nzambe na bomoi. Salela biso po ntango oyo monguna azotia bolembu kati na bana na Nzambe, monguna azotia ba raison ebele kati na bana na Nzambe mpona kopengwisa bango na nzela na yo, azotia makambo oyo ezanga ntina na mitu ya bana na Nzambe mpona kokimisa bango na presence. présence na yo. Nzambe na bomoi, sunga papa, sunga, batela, kamba biso Yesu. Tolingi kobunga te, tolingi kobunga te papa. Tolingi tozala balongi lokola Daniel, lokola Meshaki, Sadraki na Bedenego. Papa, sunga biso. Nzambe na bomoi, sunga biso Yesu Masiya. Wana ntango koya okuta biso toza préparé, même omiyeli te. Nzambe na nguya, mipepe, bambonge, ba épidémie ekuta biso toza préparé. Nzambe na nguya, toremercie yo papa. Topesa eteni ya zomi na mumbu na yo. Alobi ya mingi papa, nkolo na ngai, oyo anyokwami. Nzambe na bomoi, mpona kobongisa bilei oyo, mpona kolamba yango malamu, topesa eteni ya zomi ya libwa nde biso oyo toyoki na kotia mpe na misala na nkombo na yo Yesu Masiya. Papa, toremercie yo na mikolo tozokokende mpo kolala kolamuka papa eza bomeseno te, eza bitindi te ke tolalaka na biso tolamukaka kobanda mpe ntongo ti butu. Papa, eza bomeseno te, eza ngolu na yo. Eza te ke tozalaka na biso journée yaka elekaka mosusu eye. Non, eza ngolu na yo papa oyo olingi yango. Soki yo olingi yango, tolobi ke journée koleka te, ekoleka te. Soki olobi ke bato mpe bakolamuka te, mokili mobimba ndenge tokolala, moto moko akolamuka te, moto moko mpe akolamuka te. Soki tozolamuka, eza volonté na yo. Soki tozotambola, tozopema, tokomi na butu oyo, eza bolingo na Nzambe. Yango papa, continue kotambola na biso na nzela molai oyo tozokende. Tozomona kana mosika. Nzambe, nano tokomi na kana te, toza mosika na tokati kutuma ya Jordan te. Nzambe na bomoi, ezala na biso elongo mpo nzela na biso bamalekiti batelemi, bamoniti batelemi, ba murs ya Jeriko ebale, ba géants batelemi, bangomba na ba montagne ya ba montagne etelemi na nzela na biso. Tozosalaka ba tour mpona ko esquiver ba montagne. Nzambe na nguya, liboso ya bamalekiti, bamoniti na bafilipien na ba géants, bagoliate, oyo yo nde mobundeli, ozobundela biso butu moi. Yango papa, batela biso, batela biso Nzambe. Tanga biso tozolekisa awa, ezala pamba te, ezala pamba te. Nzambe na bomoi, kanisela mama moko, papa moko na grâce biso na mbeka oyo tozopesa, mbeka oyo tozokamba. Nzambe, ntongo nyonso, butu nyonso, toza awa na malili na pongi.